nasibaka mibali bien. Nasibaka mibali bien. Eza position nini na balusaka? Basi minene bazalaka kilo, eh nga azalaka kilo te naka souple. Naka souple na mbetu makasi. Na na position nyoso to elaka nga. O mobali abi te bebe tosibana na oyo. Donc naza so navandi bo naolobela mambo osiba naloba yango avec précision. Mpo nayebi ke nga mo nasala yango bien. Sikoyo moto osala yango mabe nga kera nde na bo nasala yango bien. Maman, tu dois mettre le collier. Moi, ma fille, yaya, nalingi olala mpo nga laki ozwa makata. Hey! Même si. Mon bébé, ça va? Maman ba mindele, biso ba maman mindele kaka boye. Oui, je sais, mais koloba bongo te devant moi. Poto balinga likata. Momi to poto alinga mobali ana soka bien. To wana mboka mali to wana 4 saisons. Eh, tolinga so ozo dobenga surtout na mali na osoti ke na la likata na palais ezolianga. Oh, oya monde kwata. Yo lika pecha karesaka yo ça va aller bébé. Bon yo asirake te. Yo pe faut asiraka ye. Eza bongo olia ye mbanga kitoko ozosibe kitoko love esalama mpo tosibanaka kitoko ebemba mama no libolo ya koko no yo nga nalingaki yo mpo yo osiba nga mabe mbesi yo tolingana no pourkui mpo ani bolingaka biso wana pecho wana lisoko abi eh, pecho lisoko soki nazo ndena kodoba yango eh, jo omona nda boye likata na eza bien na siba nga kitoko eh, jo mbebo na omona liaka balianga libolo toza biso tu bato bavisi basi na mibali bino bajo bokosa bokesa bamomi baa bato bavisi te mabolo sikoyo tokoma kuna yo odobe bien te bobongisa jeu de yaya botongolaka. Aloba yango soki nazwi mobali ya bato na osiba ye na osiba ye ya na basi mosusu aopesa mobali position na mbeto lokola biso bakerani bajoko na opesa position osiba nga napesa mpena position osibi ngai eh toyedanaka.